congoloc.com Na pesi ba congolais nyonso obozola ndangai mokili Mobimba. Wabino bino molobeli ya Prophète King Mbielisé bo yebinga na ya Bishop Élisée Bishop c'est un titre ecclésiastique mais c'est pas un ministère L'église à dimanche dernier dimanche il y a mois de mars naye koyebisa bayi ba mboka ndenge bomoni titre wana batonie mokendi mwana-mboka ilunga jacqe bakufi na poiso bakufi na coronavirus te bandeko na ngai nasali bainvestigatio ndeko batonie mokendi ya idps ndeko jacqe ilunga mwana ya ilunga dubwe bakufi na poiso bakufi na coronavirusi te don coronavirusi yango na presidence ezozwa kaka bato ya félix amere mpe vital aza na présidence coronavirus ekozwa ye te bandeko bolamuka felixi tilombo ntango nalobelaka oyo bato mosusu bamonaka yngo soki ndenge nini nalobaka mpo na, na kolamusa yo Fe, felixi thilombo lamuka babomelá la yo banda osali alliance, alliance na yo contre nature babomeli yo ndeko ya mwasi kitoko na parlema balobi abeli avc crash ya antronove esalami shofer na yo felixi tsilombo akufi na bato bazalaki na kati bagarde eraproche bakufi bayei koboma gilbert mundela chimanga oyo azali cousin na yo azalaki président ya idpes na ya washington un homme très intelligent a atiela ye poison akei na mboko babengi kenya na nairobi bacheli gilbert mundela chimanga poison na nani na vitel kamere po badossier ba mosusu ebandaki koeshape ye felix tilombo lamuka consequence eteyaka et koleka consel neti coronavirus periode ani ezalaki te balobi crise cardiake mais bato nie naye koyebisa bana mboka pourkoi paul kagame pourkui vital camere Babomi Batonier Mukendi. Pourquoi Babomi, moi comme Ilunga Jacques. Ilunga Jacques c'est le fils de Ilunga Djiboué. Ilunga Djiboué c'est papa Ilunga Djiboué, Alphonse Azalaki, na premier gouvernement y a Patrice Emery Lumumba comme ministre des travaux publics. Mon père Tumba Marcel, wamutombo Azalaki, azalaki d'États Joë. Ngana naibi papa. ilunga jibwe alphonse malamu ndako ezalaki na gombe alépoke koteya sapa nayebi papa malamu tozoloba nano likambo bapolitike bato ni e mokendi bana kongo bolandanga malamu pourkui camere ná kagame babomi bango banome ba na félix basololi na partenere na ye joseph kabila banome ba hat ba magistrat a présidet ya cour constitutionel ya sika nabano te présidt ya seni ya sika nanu banome te e a mtre mokendi félix chilombo abal, alobelaki eke yo nde kozala présidet ya cour constitutionnel esepelisi camere te mwana mboka ilunga jac felix chilomba alobelaki yo nde kozala presidat ya seni yango babomi bango ezosala mpasi mpe mawa mbote na nga na mwana nga ester sendula na paris bakosa bino teke bato bazokufa na mboko oyo na kinshasa na corona te botika kozwa ngo ala légere ministre ya santé alekaki alobi na bino premier kas ya corona ezali 1 belge nsima elobi e francai alobi no eza congolais futika fastin aza nde na yango te bateste ye mbala liboso babombi e kuna na hopitale ya njili ya bachinois aza na yango te dume teste aza na yango te mwasi na mwana baza kuna botika bango babima felix ya 8 personne oyo rwanda elingi koboma na antourage na yo premiere personne babome yalie gulbert chimanga Deuxième personne Baboumésali Bateny Mukendi, oh yo qui pose à la présidente à course constitutionnelle. Troisième personne Baboumésali Ilunga, Jacques, c'était frère pour moi, je parlais avec lui, aye binga très bien, ngapenaye bie très bien. Mon père Tumba Marcel Bazala Kanena Radeco, rassemblement des démocrates congolais. Oh babane et kamba maka nabisso papa na Cyril Adoula. Quatrième Président Natangoya kasavubu Je suis fils d'un politicien bien éduqué, instruit, intellectuel. Je ne suis pas un ramassi. Ilunga Ayebinga très bien. Bandekonayeba, Jean-Licke, ba Yebinga très bien. Mon père fut l'ami de Ilunga Alphonse Diboué, Nagombe. Mais Lelo a été... ilbert timanga ndeko na yo bato ni e mokendi akufi ilunga jacque akufi moto mosusu akufi kanumbi mpiana babomi ye consel babo na yo akufi don naza ko na, komituna corona wana ezozwa kaka baluba corona wana na présidence ezomona camere na bato naye basalaka na presidance te korona wana ezozwa kaka baluba lelo operdre batonie mokendi operdre jacques ilunga akufi na corona te bakufi ba na poiso moto acyeli bango poiso ezali vital camere na patro na ye paul kagame babomi mpe lisusu ndeko kanumbi mpiana consele ya félix bazolinga koloba te félix na inane 3 mois oyo tokoti ndekokobata na 4e mois na liance bosali fcc Cash, fcc bato bazokufa te inc bato bazokufa te bato bazokufa kaka na corona oyo babengi bato ya idps mpe batangoki kaka baluba mais no meme ndeko na biso akufi autaki azali na acheval na spagne na paris papishago akufi na corona te poison egide na lemba na hotel caronge akufi na poison bazali koampwizonne bato félix yo ovandi ozotala ilunga jacqe azalaki représenté idpes na brazaville cet un juriste asilisi université na, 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 na université marie ngwabi père de 4 enfants lelo bana a batikali borfelin mwasi atikali veuve mwasi ya euh, gilbert chimanga atikali veuve bana baorphelin camere aza traitre idpes alobi kabwanana camere oboyi félix consequence ete yaka koleka consel udpes balobi kabwanana camere olingi te ka kabwanana joseph olingi te mai lelo oyo obandi koperdre bato obungisi bato ebele na kati na udpes na inan Bon, on dit que ça 5 ans et que un sentinelle qui a en Congo. Quand on a que un sentinelle, le se lobby, le dimanche, le 29, hier c'était vendredi et samedi le 28. Roger Lumba, avant de quelques jours, il y a un hôpital cinquantenaire. á bana ne abasi mibale ndeko roger lumbala ngai na oyo toza na badivergence politique bima na hôpital 5tne kende na ndakusala 4 na yo nazocomprendre ete bato bazokufa kaka na hôpital 5ne euh, yoezali couloir de la mort nayei koconfirme banaya congo même le médecin didie ban bandu bula akufi na poison le docter didier frère ya, euh, ya ministre ya kasia babomi ye koboma na poison proshainement nakosala émission spéciale mpona kasia bo babomi, babomi koboma didier bandu bula na poison Le médecin Didier Dikaba Djoa il y a ministre Akufakina na coronate Yo Félix yo ministre ya ya santé soki bokanisi 19 millions de do, de milliards de dollars ba ko sabino. vous vous trompez vous vous trompez ngaza musa nanzambe nzambe s'il y a une erreur nakoloba yango nakobanga mutute même eh, CIA ça la KGB à Je dirais la vérité. Didier Bandouboula, le qui a cassé, a confié dans le poison. ban yeko a empoisonné, il a empoisonné. na na confié dans la coronavirus. Jusqu'à maintenant, Bolobaki premier la première victime. Euh, Didier Bandouboula. Deuxième victime, Bobomba, bo, bo Bobomba, été Troisième victime, il ça que la première 4e victime bolobi batonier 5e victime bolobi ilunga no les rwandais sont en trains de liminer le congolais surtout ce kisont proche de félixe cilombo félix baza kovise nde yo bataidépese o baza koflate yo bazososola te nalobi félix na présidence nazotuno félixna présidence camera aza na presidence aza na corona tedene bato basalaka basala na biro baza na corona te ndenge nini kaka baproshe na yo nde soko auti poto babi akufi na coronana Aku, poto bambeto ezali baplace eza lisusu ba, li te bato soko asali d semaine na, na corona te semaine basymptome ezali manifeste 4e o 1 moi akufi mai na kinshasa soko uti kaka poto particulrement uti france kagama azoboma po botelemelaki concer yaa ya, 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 ya badɔ oyo faly alingi kosala bondima te fali alingi koampwazone bakɔngɔle na badɔ faly azali na mabɔkɔ ya mwasi oyo babengi louise mushikiabo bana- nkongo bóyokelaka ngai lebatonyer mokendi felixe akokamwa alingaka tya ye présidat ya cour constitutionelle kamere ayebisi kagame babo batyeli ye pwiso ilunga jack Balingi Batiaye président Yasseni Kamere, AIBC Kagame Babomie Ilunga Jacques c'est un frère pour moi Na baneko kende na bangona j'avais 7 ans 9 ans même jusqu'à 10 ans même à 12 ans Papa Ilunga papa Ilunga dit, Alphonse c'est mon père c'est la famille mais le dans zone Bella Batonnier Akoufa Félix a tout boni na IDPS moi si oyo oh, kitoko akufi na parlement balobi avc chauffeur nayo enquête souka, wapi pye antronove na équipage ba, ba sécurité nô no, d'avance bazalaki na kati na INC mutakufi te felix donc yo jo qui pouvoir pona ko bomba ba ba congolais au jo qui pouvoir pona ko sibisa bande ko nô touche pona ko yebisa ba congolais na tangu ya kabila 2001 jusqu'à 2019 société d aviation rwanda r ezalaka na kongo te société d aviation rwanda r ezalaki te joseph ayebaki ayebaki nini pourkui aboyaki mai félix n avl le 19 l 0le 19 avil 2019 ondimi société d aviation rwanda r eya na congo bazali na aéroport na njili Tous ces gens qui travaillent là sont des militaires, et y service et renseignement le rwanda. Les les kinois, les le rwanda, les à Rwanda. bas congolais, bas kinois, société rwanda, ba to basala ka basali, bazali, ba na service et renseignement le rwandais. Basali qui a contrôlé aéroport na Bissau. Notre aéroport est pris en otage. Joseph aboye, est rwandais et il y a pendant 19 ans à pouvoir Au, au, au prêter serment ndeko e, na biso oyo nani a congo Rwandais utu vital Kamere a précédé au rwanda a préparé terrain Tant yo komi na rwanda kagama proposé yo rwanda air ba congolais ba mataka ce sont les rwandais qui viennent à vieux josonga polele cette société d'aviation rwanda air bureau nangoeza aéroport na Angili. Bazo yo Kanana batu ya immigration. Ce so qui wu, poto batche le poison. mukendi Bolobi a corona te dokuta. Ba Ilunga Jacques un frère pour moi. Son père et mon père étaient des amis. Ilunga Jacques c'est mon frère. Je présente mes condoléances na famille bat mukendi Famille famille Ilunga euh, Jacques na famille. Oh, mon bimba Didier n'est pas mort de coronavirus. Didier Bandoubola est mort empoisonné par les Rwandais, par Paul Kagame, par ces Rwandais appelés Vital Kamere. Félix, conséquence était à collègue à conseil. L'ongola société Wana Rwanda Air. bazosala ba wana so bamilitare ba ya service ya renseignement rwandais bana kongo totelema yix prsence na yo ebomi mboka lelo bato bakómi koloba nini kopesa ea loola opesi esobe aje role ya patro na teâtre ekosimba te eh? opesa dspsc eza lokola opesi esoe Role y a patron na théâtre, écossin hein? bâton. Félix, bakamozo ça les a yengote. Oza leki na âge même na politique oza leki. Bah bazo ko, ko sa yo, bani konabiso ba luba bazo ko sa yo. kasanga. Fils de Tumba Marcel, ami de papa Ilunga diboué Alphonse. Mon père était na table ronde, mais à Kotakate. Mon ta Kotaka na table ronde na, na 59, c'était papa Ilunga diboué Alphonse. Je suis fils d'un politicien. Dans la table ronde, papa était secrétaire dans la RDC. Hmm? Papa Kamitatu, Aboyakimobutu était à la table ronde. Papa n'a pas été à la table ronde, pas qu'on Je raté, n'a mobutu dans la cale libanda. Mon père était en 59 parmi les pionniers de l'indépendance, Tumba Marcel ou Tumba, ami de Ilunga Djiboele fonce. Je suis fils d'un politicien, mon père était secrétaire général adjoint à, à Rakdeco l'ensemblement des démocrates congolais le président de Radeko celui le premier ministre Cyril Adula bazalaki na bomboko bazalaki na papa Ilunga Diboy Alphonse je connais même la, la, la chanson patriotique nazaka monamke tango wana j'avais six 6 ans bazoyemba na radeko radeko e boyamba ye bokumba e. na adula adula bomboko na ilunga boyo kamaloba ya massa Ma sayo kamalobana bino poto bongisa radeko na biso je suis fils d'un politicien bisto biso akongo malamu felix na lekwe na politique moana mon père était na table ronde mais a kota quitté le père de Kamitatu olivier aboyer papa na kota aboyer mobutu pe kota ilunga di bomta kota ki mon père était en europe na 1959 papa était en qui serait devant na commandano pototé mais Félix Obomisi Gilbert, ton cousin Chimanga. Félix Obomisi Batonier mukendi Félix obomisi Ilunga Jacques. Un frère pour moi. Félix obomisi Kanumbi Mpiana. Na INSATA, mutumoka koufite. Na FCC, na cash mutumoka koufite. Na FCC mutumoka koufite. Il y bah des Mais non, Félix. Il faut jeter l'éponge. Société Oyozali Aviation Ce n'est que le Tu fais la honte des Kassayens, Félix. Je suis Moulouba. Merci beaucoup, Kani Kimwanza. Tu fais la honte des Kassayens. Tu fais la honte des Kassayens. Je suis Moulouba. Mujila la Kassanga, moi, Mais nationaliste. Fils de Toumba Marcel. Ami de papa, il a dit Alphonse Diboué. Mon grand-père, Tumbaluiwa a mon Mon, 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 mon arrière-grand-père, Tumbalubamba, Bamba. Mais, au bah, flatté yo, ba moujibou, yo, Félix, Oté kimboka. N'a pas si si merci, n'a ba Bah, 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 mais t'as là l'élo moins apporté à Koufi. Ilou Jacques. tala lelo l'élo Gilbert Thimang Koufi. T'as là l'élo les grands bâtonniers à Koufi. Donc, bâtonniers à Koufi, il baluba baluba Est-ce que... Je me n'a la question, Félix. Corona, ils auront quoi de mieux? Ils auront quoi de mieux? Ils auront quoi de mutabandundu Corona, ils auront quoi de mieux? Hein? oza na claude ibalanke conseille na yo corone ekozwa e te aka baluba ye moko dircab na yo corone Konse... ekozwa e te kaka baluba corona na kinchasa na kongo eza te nazopresente bacondoléance na famille didier bandubula akufi na poiso moniqe kitoko akufa na poiso motu atyela ye poiso nani mpo ayebaki basekret ya jean-ar moniqueitoko akufá na poison félix pouvoir na yo kaka mpo bataidepese básila bataiedepese nyonso bákufa ah, mama nanga louis kadafie ka babo ba, nzambe apambola yo esiko ozali félix malédictio nini oyo omemeli bakongolais okómi kofingisa lelo baluba baluba oyo bazalaki na valeur baluba oyo batánga université baluba oyo bazalaki mobutu atravalye nabakapinga kasenda atrava na balubamolubao mobutu atravaiye na bekolo nyonso yo okomi kaka biron balubaais no félix papa échen azalaki na basecrétaire général remy asamba azalaki moluba te habani azalaki moluba te mobake azalaki moluba te le, lelo le, flix okomi so, kobomisa bato lesae duch bazve nde yo balingi bababeto poiso na moto oyo babengi camere oyo ozoboya kotika mpo balobaka no okufi ba na corona bana congo soki bayebisi bino félix akufi na corona lokuta eza poiso po didie bandubula akufi na poiso akufi na corona te na emissio ezoya nakoyebisa bino masolo nakoyebisa bino masolo naza mosala na nzambe na kokɔta na détai na makambo etali liwa ya didie bandubula akufi na corona te bato nie mokendi akufi na poison mpo félix alingakaatia yerya cour constitutionnele ilunga jacqe balingakkatia ye presidet ya seni aere asinale alobibbango ndenge maee aboma gilbert ana badossier mosuoy bandeki koeshape ye mais non bana kongo totelema bana congo totelema donc na présidance bato bazokufa kaka bokosi corona eza corona te nakoloba eloko mosusu toyoki dimanshe ier masasi ebeti na likasi masasi ebeti na wapi na vile ya lobumbashi paralyse mpo na nini les criminel Jedion Kiyungu, Aboma n'a pas de ma bouche. Un terroriste, un criminel condamné à mort, bâti caillé. Jedion Kiyungu a sali des jours nandaku. Jedion Kiyungu a sali des jours nandaku à General Numbi. Oyozotia motema. General Numbi oyaboma chebeya, Aboma bazana. Yo général General Numbi au premier confiance. ozwi nani genéral amisi ntango fort opesi ye confiance félix antemaabo aliance nini yango yo osalaka baloba baloba te petit moko akomeni ngai na whatsapp na cape town nabloke ye o félix nake inane okoloba boye te nabloke ye nayebi ataye te yo moko oza na cape town ozo souffrir ozo kemba ozo kosoutenir félix asali nan inan asali nini gd1 aza crimiel gd1 aza terroriste balibera ye lelo abeti masasi hyer plut abeti masasi na mboko oyo lobumbashi abeti masasi na, na, na likasi avandi d jours na ndako ya général john numbi na katanga lelo azali wapi a, akei azomonana te mei na maloba na oyo alobaki nini masacre ya bakasayen baauteur nango ezali bamilise a jo ya, ya gédéon n félix chimo o reconnat narbre par ses fruit lelo oyo gédéon ye wana azotelengana azoboma bato bobato nalobombashi yere abomi bato na, na likasi mais moto oyo aboma ata ngungi te foste monene aza na prison na brasaville edikapende na bato na ye nyonso baboma laurente desakabila te bayebisi yo na kagame ekosimba dossier oyo te edi capend y na prison ozokoka kobimisa edi capend te bazobengo so beton me beton ya nini oza chiffon felix chilombo makila ya ilunga semonfrère eza na mutu na yo makila ya batonier mokendi eza mutu na mutuna yo makila ya moniqe kitoko eza na motu na yo ya chauffeur na yo eza na motuna yo ya ilbert chimanga eza eh? na motuna yo batasbalea bazokosa peke batonier a na corona ondimi balobi mpee ilunga ac akufi na on ondii bakufi na cron te bakufi na corona te oron ekokozwa ye te waytewa na rambo te corone ezozwa kaka baluba oyo baza tutotour na yo ma oroe iar oekipara ekolo te jodeo kiungu felix olobaki ete masacre ya bakasayen eza bamilise obombi bshabu oloi obombi na camarade nayo

Et ça couloir de la mort. Et si Kabatira qui prenait poison Didier Bandoubou, le qui a ministre Acacia, Casia, Bah Boma y il est coup Boma. Bosolo Kambongo, Félix Bosolo Kambongo, parmi les 19 milliards, n'a médecin. a un médecin. non ministre santé. Au le cas que le il y a un Belge, premier cas un Belge. Il a changé. Isabelle dit ah ministre Nina de l'Olego, et ça des Congolais. maifoste itik aza na corona te didier bandubulu akufi na poiso uh, uh, batonier mokendi akufi na poiso ilunga jacque akufi na poiso botika kosala félix yo mpe bande okoti na pouvoir mamano asako mokolo akufi te christian, christian chisekedi akufi te kaka bandeko nona bakamarade n oza kobomisa bato boyebaaongooa johnnumbi ye wana akimisi gédéon n criminel abomana bana babebe na maboka n condané a mort babimisi ye ovandi na yo félix te okokutana na ngai okokutana na ngai sentinele ya rdc nakokanga monɔkɔ te congolais congolaise ovandi na europe komeka te nazongeli koya kisasa L'aéroport na Nabiso, bissé. Tous na Rwanda Air, société aérienne rwanda, basali Kosolola, lola naba bati a deuxième complice Ezali François Beya conseiller spécial en matière de sécurité. Il y a Félix Chilombo. Baso tchila bas ba na porte surtout baso Paris poison. Pour quelles raisons pour battre les mains qui conseille à falli falli a bissé l'abandon la donne faire des choses. ozosenge bapeso mbongo mai louise moushikiyabo apesaki yo mbongo te na conser bana congo meme maske oyo janette aloi akopesa bino bozwa te motu moko te andima don ya falie poupa il travaille pour paul kagame bana congo nayei koyebisa bino jusqu' aujourdhui ka ya coronavirus na congo eza te balobi 65 personne baza atei 6 bakufi na rwanda balobi 60 oukn okay mort don batuti rwanda corone esimbaka batuti rwanda te tala boti kosaka na bato boyoko felix ofingisi bakongolai tobandaki koloba na congo kinwa fa azwa popouvoir prou, prou, oyo kinwa ya modeli nini oyo bino baluba ya ba, batribaliste ba, bamujibujibu bokontinue kokumisa Bo ix Il a détruit le Congo, il a vendu le Congo. Vous voyez, un mentor politique, il y a Félix Tshilom, c'est Paul Kagame, Hitler africain. C'est Paul Kagame, Hitler africain. Le mentor est il y a Félix Joseph Kabila. Joseph Kabila a aboyé Rwanda air na Congo, il a sali 19 ans à pouvoir, il A une société rwandaise et aviation Il y a yondimie en poussé par Kagame, par Kamere. ondimi société wana ya mai so na miniti oyo soki oza na poto okosani libomo o ye okufi etali yo na bible na mokanda Ezekiel na ezekiele balobi naza sentinele sentinele Sentinel abetaka mbela sntinele abɛtaka mbela bozwak ozwa corona lokola liseki e ye avnt ier loolo eza dimanche vnddie ezalaki bato bakufi kombi 1 personne bakufi na italie 0 morts na italie nga atalaka tv5 epa eh, eh, na nga natalaka cinn aljazira natalaka rbtf natalaka bachaîne étrangere 1 personnes bakufi mai yo sikoyo félix na baministre na yo bokómi kosakana françois b a ya conseille na yo, yo ndenge nini antuk namona batilua namona baci jiniingi eo ozati iniingi

C'est pas possible. Ce n'est pas possible. Même le président il y a il y a Naminito le président il est descendu à corona. Azali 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 près azali Mutunayo. Donc Kakabalu baba ko faka na corona. Président Darin qui claque pembe chimanga balobi azali atienne à corona. Donc Camerounna ba rondé baliki ba sisa baluba Nyonso. oronaezwa kaka baluba mai no roger lombala auti poto o oh, corona na mwana Lumbala, na ye baza na tn roger lombala tozana na famille politikue moko te me nazosenga nzonga na ndako ota 4 vidi ya timanga azosaka na, zonga, na ndakos, Vidye, tjimanga, azo, azo batu alobi y akotaki 4ne abiki lokuta vidi a timanga botika bavantir ko 1 personne bakufivdedi b ba mille bakoufi beaucoup de sagan na corona et bandagi na ministre de santé il y a un belgique aya qui na belgique aza yater lobe abaluki non c'est un congolais outi france après tobaluki nakatanga neti batum batumusu basalaki gona tourtant na bacombote bolingibo simbi sabatumusu touche bokangi deux personnes na corona na aéroport heureusement tu es dans relation tu bengi parci parla basali batona test trois fois gouverneur katanga alobi bazaacorona tokangi bango na aéroport bateste bango baza nango te wana bavantir bozamona immaturité na incompétence ya gouvernement ya félix chilombo liboso ministre ya santé tokangi belge moko aza na corona aprèsekomi azali congolais fitika elongwe ministre eye sikoyo na gouverner yo félix ovandi na yo kimia okoki kodéposete

depuis le 21 oza na londres ozo pase 4 nayo kuna nazokebisa pe nazlobana ndeo azoloba na yo roge lumbala zwa mwa2y basi bobima nail oas4 na yo na ndako bana kin bokotaka bo hopital 5nare te eza couloir de la mort bana kini bobima lobi bokende na aéroport ya njili bokanga Société à Rwanda Air, Société Rwanda, à Rwanda François Beyaza Kabiliste. Aza la conseil spécial na yon dengue ni, ni Félix Chilombo Ozo monate mon ozo monate. yo le chrétien. Ok, le kanga b'église. Macron a Nous avons affaire avec un ennemi invisible. Mais, butumba le monde inv invisible. Babunda a anze la prière. yo kokanga baeglize te loba na bapaster bakta babondela mpobabenga na, na corona ozokanga ba eglise yo sdisa chrétie bandeko na nga totelema ezosala mpasi mpe mawa batoyo natangeli bino bakombo batoni ye mokendi akufi na poiso motu atyeli ye poiso abomi ye ezali camere na pal kagame jacqe ilunga akufi na poiso anumbi mpiana akufi na iso oyo mpe president ya dsm mpe proche ya félixe tilombo poison babiloko aboy ata bino moko toloba toloba te donc bakómi koboma ba elite ya baluba timanga ilunga mokendi gilbert mpiana dn <laughs> corone ezopointe ezop kaka baluba te lix oyebi naa na kanda na yo akosakana te soki mpe nakuta nbo naza na colere snte nakobeto mpe na, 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 na molimo Na na trop, c'est trop. Je présente mes condoléances à la famille à Didier Bandoubola à coufina coronate, à coufina poison. Nous avons une mission spéciale prochainement pour Nandeko Didier Bandoubola à Zalekinanga à coufina poison, à coufina coronate. Jusqu'à ce jour, mon tour à coufina corona qui na, na zate. N'a zoé, Sabino. à Félix, la ministre de la Santé. bbngsr 19 miliby orgzmndialya sant akopesa bino te omeki 4 ay esimbi te yavai dj pla préparé par kagame bárenverse yo mpo kip kongola alingaka abima na nzela ndeko nanga na bolingo nyonso ozwá video oyo mpanza yango eza na facebook live merci na john le king nde kozwaka ah, yango a partenɛre nanga ya solo partenere na ngai ya solo motema pembe maboko pembe napesi yo mbote papy gene nayebi kokolekisa video oyo bandeko nanga corona nane ebomi mutu te na kinshasa 65ka so, ya lokuta ed oyo babe akufi na lemba akufi na corona te babomi ye na kagame na oyo babengi uh, vitalaeapy hg A kufi, ba bomi, na poison. Immigration, azo travaye na Rwanda Air. basu adresse na yo, au komi na hôtel, au ko vanda wapi pou, mais y des precautions, yopo sopani, mouan na poto, surtout na France, au komi ba, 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 komi ba, ba ba, un jour après, ba moni vanda ga, ba tchelion, ndikila na poignet, poison, poison okéi. Ok. Didier Petit nanga bandoubola, mouan na mouke 43 ans, accueilli ok. Bon bo sacrifier un poison, bon le bini à Kufina, médecin Didier bandubola a aboli qui c'est un poison, bon le bini Kufina nini corona. Nyonsoana Félix a dit comme un milliardaire mukolomongo. Félix s'est dit l'homme comme un milliardaire mukolomongo. 19, mi, 19 milliards organisent de mondial la santé. Par où peut s'abîmer dans la congolaisse? Par où peut s'abîmer dans la Félix, la balubo baso coumisayo, basa miti mabe pour lui ça mutu de la Bible l'obéit. Et c'est lui qui corrige mon tour. Aussi on n'anzela. C'est qui aime bien, châtie bien. C'est la parole de Dieu. Mais bas pasteur flatteur baso kosa kosa yo baso tianerère. Félix oké bon misa master nanga frère nanga Jackie Lunga. Yo yeba yna Jackie Lunga na Ngana yeba na partir à ans. Mon père était l'ami intime de papa Ilunga Diboué Alphonse Bavana Gombe nakenda kuna plusieurs fois mais rallambela fufu leno na moni mère na réseaux sociaux bakundayete, bakundayete, ba kunda yete ba kunda yete ba gens ba ebinga famille baba ebinga c'est l'ami de mon père papa Ilunga Dibue azo ya pas na biso yolocid, na yolocide na pour tesons na yolono tesons na yolocide biso zali na Campindi Campindi c'est le quoi beau bon marché na Barumbu nga na mona na A44 Hein? Mon père a secrétaire général adjoint à l'assemblée des démocrates congolais Radeco, il y a Cyril Adoula, secrétaire général adjoint, secrétaire général Zanaki Massajac. Je suis fils des trop de politicien. Trop, trop. Okomoko Sakana na Batou Félix, de Konayo Gilbert Chimanga. akebisio na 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 caméra, oyokite, yewo nakufi. Moi c'est na banaba tical, mais yewo moi c'est na banaba zalid.

bah problème, c'est z'as qu'une dingue une mission spéciale. Mais Didier Bandoubula kufi na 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 uba bengi Corona de, l'ukuta poison. Bâtonni a kufi mukendi na poison. Ilunga kufi na poison. Moni kikitoka kufi na poison. Kanumba pian a kufi na poison. Idépèse Babandu Kossi la kagaboie. Tant Papa Etienne Tissega da zalaqui puis des trentaine 30 ans azo diriger idps Bandou Ba na poison Felix. oyei kobomisa bandeko ya udpese bandeko na nga totelema totelema ntango zifueni di badiakukumbana ntango ikoki sai ineneya ministre ya santé ayebi eloko te yo moko félixe incompétet imatire oyebi eloko te gouverner oyo tye na okatanga ayebi eloko te

4e personne Ezalim Piano ya Koufi. Il reste encore 4 personnes. Okagame oh, nakamera balingi ba boma. Ba, ba za ba proche nayo. Soki ba éliminer ba proche na yo. Après ba... c'est toi qui es vise, à à est visé Félix. Conséquence c'était à colère conseil. C'est toi qui est visé. Olobide Biso Félix. Massacre à Kasai Ezaba milice à Gideon. Les lodo ou n'umbi yewana Aboma Chebe. John Numbi yewana boma bazana azuine de Konaye bazané même village j'ai d'ailleurs qu'il a libéré yewana à a kola mon pepe condamné à mort John tu Numbi a libéré mais tu la déclaration locale en tant que du monde amuké le baba j'ai confiance j'ai confiance à John Numbi yewana libéré qu'il Jedeon. au salinini au salinini Congolais totalement. Banakini bobi ma bilonu solo bibo que nos société on a Rwanda air. Ezali onze bazo mo na ezali service renseignement militaire y a Rwanda bazo kom, bazo contrôlé aéroport on bazo Afrique centrale. Kagame Okufa. Yon no okimi quarantaine na UK. Oko Kufa Kagame. Et pour na kusukisa, Roger lumba la bimana couloir de la mort. Hôpital cinquanteenaire congolais mort à Kagame, na kamere, médecin, ba, ba, ba makaba congolais, surtout ba napoto. Pona moukola lelo, esuki. Ba, ba famille n'yon se prouve, ya moukendi, mes condoléances. Oeza famille n'anga, dibwe, l'ami de mon père, mes condoléances. Piana, mes condoléances. Famille bandouboula, mes condoléances. Didier n'est pas mort de coronavirus, mais il est mort empoisonné. Nous avons une émission spéciale dans 48 heures pour nous nana ministre Akasia a confié. Nous avons une vérité. Dans l'Afrique du Sud, ministre Akasia a confié. Nous avons une révélation sur le ministre Akasia. Nous avons une émission spéciale. Nous avons une émission spéciale. Tout le monde a une FBI qui Mosa dit hein? pe à salaga berere. KGB a salaga la O okay, Autre comparaison n'est pas raison. Non. Euh, oui. Pe n'a pas solona famille bandubula Na ebisabangoue. Il hein? y a une information à Bouzoba. Nan sa famille Bandoubula. Nan koebi sa hein? Didier Bandouboula Koufina poison. Ministre Acacia est vivante. Elle n'est pas morte. Ministre économie. A Kufi Azali vivante, mais j'avais dit qu'elle est morte. Je présente mes condoléances à la famille Didier Bandouboula, à la ministre aussi, à son mari aussi, et à la grande famille. Bazabanaya India. Tous ceux qui l'ont Félix, c'est un traître. Félix, Azan de ma, Azan de a Abomisi Bandeko. president ya darin cbmoe mapembe ma balobi azaa na corona mai nde wana ekomipoison tala rojer lumbala ná na bana na oyo bokɔtaki lobi na 5n kende kosala 4 na ndako bakoyako bisa bako, bako biso kokufi nzokande ezali ndikila kagame na, na rwanda oyo burundai bazoboma bakongolais tosuki wana asuivre émission spéciale sur acasia bokolanda yango merci